Welcome to my channel. Na pesi mbote na babone myoso ya Alpha Kitchen. Sike te loboko ya mkolo eza likoona mabuta na bino. Sike zamba libo soso landangai. Zwa mwa minito sabone. Eko zapena malamu mingi. Zamba lola awazani sa kupambo la yote. Leena zo continue o eza li. Recept nangai ya kamundele. Na uteko lakisa. Lolenge ya kusezone kamundele na biso. Yangwana. Yaya, mama. To s'abonner, to taka pambate, bo s'abonner, bo supporter chaîne oyo, bo like, bo share, en tout cas, ils appellent malam mingi. O eza kamunde na biso, o to sezonaki, to zomona nenge, ezali, to lubike, o kovan sape kamunde na, ina lita, deze lita nenge, o lingeli kompo kokola lisa yango. Donc, na minute on eza kamunde na biso, o kome kape mungwa, o yeba suki mungwa na yo, e kopi, po, o bata kotiango na bambanzi. Donc, on a dit que les gens qui ont été en train de se faire. Et bon, après, tant que je suis à Kamunde, je suis à Mafuta, je suis à partir de Mafuta pour être à Kamunde et à Eleng. Je suis à Kamunde. Ce qui fait le qui vous n'avez pas bébé malamoko donc yango awa zomona le na sangi siango pour qu'on me capte mon wano le susu ce qu'on monte que ça va au tiki et koki wana ce qu'on toujours kende koko ça va kamunde na biso na bambanzi oye za bambanzi na biso toko sala oyo toko tia kamunde na biso na kati yango ne toko tia kamunde le donc aujourd'hui nous sunayo Utiena kamundele Utie musuni Kweza malam Yeza pela kitoko zupe mwa parti mwa ya mafuta Utiena kati po mafuta oyu Lere Eko zwa moto Enyangwa Mafuta oye enyangwa mi Omona ke Eko tasiko na kati ya misuni na yo Do kamunde eno pela eko zara penda elengi Donde na Nazo kota kamunde nangai Moni Yaya to sabone, to sabone, to sabone. Maka malamba bomba kangote. La kisa pe batu mousousou. Tinde la bande ko bisika nyoso bazali. Na bamboka nyoso na France, na Londres, wapi. Tinde la elinki oyo. Ye pa dekouvi. Maka mezone kanakati ya Alpha Kitchen. Oye za kamundeli. Soto sezonaki. Leka tote kolo bako. Tia mwanda mamafuta na yo. Na kati kati mwende zo kende uzimwa msuna yo utie na suka koso utie mafuta na kati utie mwende na suka leko zwa moto kamunde na biso tozo kontine tuzo kutia na bambanzi donke omoni teknika kutia kamunde no nambanzi donc leto zotia alors quoi comme nango mo ebele a tanda tozo continuer ko tia ko tia na sope na moto o déjà c'est ça la même pour et ça ebele ka déjà tozo ke no banda ko tumba o eza kamunde na biso le no na tumba ona makala te na zo tumba ona barbecue ya ndako donc sina l'accent ya ko tumba na makala le na zo tumba pende no ko sa na kati ndako mutu mso aza na garden te aza na balcon te pona ko tumba alikuwa tumbane na kata ndaku ya wana zula kisababi kiyo tuko ukuwiko tumbela nyamano bie kamunde eno bie soso eno kumiso na kata ndaku ya ngopona kubanda kutumba mfolo ngula eno kukoyo apre utia ngomai utia mai na se utia mai na kati kati ene kate po etuta na ba ekuta etuta na ba nini oyote
Il faut que tu aies un peu de temps. Makala, les assous bien té. Donc belle ça comme de nous dans à mesure et ça fait na mai té mais et bella. Donc comme na sona souka na mission na biso ya kamunde le wow. Mota kamunde no moko et ça la né ni fait ça pour ça relia. Osomona kamunde na biso belle pizza ya makasité. Donc né na outé ko lobaké belle ça kamunde na yo mais ko ziki ça yango té. Tia moto no na moi mesure. Kamunde lezi ebela pardon mais ezikate pour ce qui est ziki lo loko tiango tiango na nini bien de sorte na microwave bien na au chauffer et ya ko ka ka makasi oyo ka sou elenga kamunde te mais so tiango mo mu ke senya mo mu ki ebela penza te lo ko chauffer mo na ke obimisa siko mafuta na yango kamunde nyo kana e komba ne lengi siko susu ya kolia. Donc, on a une recette qui est Kamundele, Yaya, bon s'abonner. Bon like, bon share. Bon cabou. Oyoka guana susu ya matungulu ekokota na kati ya kamundele na yo. Donc otie mo matungulu pe likoli susu ikola kamundele na yo. Donc guana ekokota na kati ya kamundele. En tout cas, oyoka pa ndone lengi. Donc kamundele na biso kolia mona kwanga kolia na semu. Donc ça li pa ka ndenge yo lingeli mo pilipili no ya poussière ezangate. Mo pilipili no ya poussière ezangate to tie pilipili na biso ya poussière awa. Donc, oyezaki recette na biso ya kamunde. Olia na kwanga, olia na semoun, olia na eloko nyonso oyo sepeli. Donenga naza, uzwi mbandine ya kamunde le. Omona, dole ozo bimisa ngo na mwa pilipili. Ozo lia. Omona na lobi. Ebeli. Ne, ekawukite. Donc, on a fait comme des nana et lengi. On a comme des nana kwanga. Ah, maman. Il y a un autre côté de Sabino. En tout cas, aux ala. Il y a cité Ozaki. Et le monde a su à Kamundele. Namkola Lelo. Ozaki, la cette nation kwa Lelo à Kamundele. Tout comme une action à Souka.
nimso na biso mukula lelo yaya landa ndenge na sezonaki olanda pende na koti na bambadi na ndenge na tumbi sopo ngo tumasiko na makala ndeka na sezono kila makala ezapesu elengi suko neka meboye pe ezaka elengi donc tosuku na biso wana nimso mukula lelo en tout cas tango nso lo baake nzambe nanga apambola babone nyoso oyo baso kote ya sika na kati ya Alpha Kitchen Mokonza Lola amona bino. Bon cher, bon s'abonner, bon tcha ba commentaire, en tout cas ba commentaire et ça va bien. Moutou a zan a posta ke nasa eloko msusu, nasa eloko, o ya lingi a ebi singayi. Bata sangisa, bata sangisa, la sepeli mingi vraiment, en tout cas merci. Nandenge bosenga ki kena bandela recette o ya sangisa nazo bandela ngo na olakisa bino ndenge nyoso etapi nyoso de na kendela ki na kati ya recette na biso oyo ya sangisa na recette na biso oyo ya sangisa donc nazo continue toujours kaka kolanda oyo bino bolingi donc tozo kena wana mutasenga ki madeso pembe na mabuma ngombe en tout cas naza toujours na bino elongo nazo kena moko na moko leleza ki kamunde lelobi oyebite. Bon, continuez toujours à vous abonner, continuez à commenter dans Katia Alpha Kitchen. Collaquez en haut, cochère, en tout cas, ils appellent ma lame. Moutonnions sont d'ici quand nous sommes vendus par Alpha, abonnés à Alpha Kitchen, et puis pas nous sommes au Canada, na France, na Belgique, na Italie, na d'ici quand nous sommes place, nous sommes aux en tout cas, nous avons mélangé à Pambola. Bye bye.